Normalement ki bazoya kaka koprofite mabumu na bango, bazoprofite kaka mpo ba. Ça continue toujours avec Rasta Braham. Toza awa siko na Prince ya Sosa. Prince oyo basaleli bango sika. Vraiment on est là na Prince ya Sosa parce que Bumbu bato ebele bando critique yango. Bato ebele bayebi ke Bumbu eza commune moko reculée, Bumbu eza commune moko boye oyo bato balingaka te. Donc mais sikoyo lelo toza boye awa na Prince ya Sosa, basaleli bango Prince na Sosa. Prince moko bien quand même, bazosepela nango. Il faut faire attention hein, garçon. Moko bazosepela nango. So otali boye, toza na avenue Manifeste. Likolo boye eza Prince avenue, komi na Prince. Soki na se boye, naolinga nakende nalakisa bino comment est ce que baninga oyo batikali na se boye baovivre par rapport ndenge batie Prince likolo boye. Donc Prince mama ya Sosa, bandeko bazosepela nango. Naza oza bien? Bien. Yo vanda na ngambo? Navandi kaka na Sosa, na avenue Manifeste. Na avenue Manifeste. Likolo boye batieli bango Prince, bo bino na se batie te po wana? Biso boye batie te, mais selon nde tomoni kaka ke bayeke Prince esuka boye kuna, moye ekita eza te. Po wani? Bon, toyebi te ndenge bango nde basalela ye mosala. Mais balobi Prince yango ndenge esuki ka likolo boye, ezonuire bino boye na se makasi. Contrairement liboso, ntango basala yango, nini oyo, inondation ezala vraiment makasi, mais na moment vraiment ça va depuis bakitisa terrasse, abongisa terrasse, mpo basalelaka boye boye, batia terrasse te, mais sikoyo batie terrasse, ça va. Vandini ana Bumbu? Na Bumbu, Bumbu tevanga biso calme, vraiment calme. Kuluna? Kuluna ezalaka te. Kuluna ezalaka na Makala kuna, soki okati ngambu nde kuluna ezalaka. À part ça, babiloko emata. Yo tomoni yo awa na bureau na yo, yo mpo maiti crédit? Te, crédit kuzala na se na moment où nde totekaka baméga, mpo méga ezalaki botia tantôt 50 méga 700. Na moment soki méga komi 300 francs, 100 méga 500 francs, mwa baréduction eza vraiment ya ndenge ya bien. Réduction eza kota crédit parce que lipa mpo ani lipa oyo ezalaki na 300 francs komi na 500 francs, dire cause nango eza nini? Bon, cause nango nde toyokaka ke supposons ke na Ukraine nde mamokomi kuna, il paraît ke bango ba premier pays exportateur ya du blé, ndenge esalaka boye ke farine mapasi yango mpe mwa bacarburant mpe ko mapasi, mais na moment nde toloba boye carburant no stable. Ça va, Patomi? Opesi bana ye mbote? Napesi ve na nga Arkeli mbote, napesi ndeko na nga Al Pacino mbote. Sepeli makasi. Noko, boza bien? Bonjour. Oyo oza makele poani ye ye osala makele poani? Esima te, bona tia makele parce que neti boye essence ezomata, se komata na mboka oyo, neti boye essence ezomata, bato bakata, bato kokata pampama, sikoyo tokotia makele te mpona neti na bastation bakomi na baje, osomi mwa essence ya 5000, bakati yo 5, est-ce qu'on a intérêt nini? Bakati 500 ndeni? Explique biso na. Osomi essence oyo ya 5000, toyeba te bakata ba 500 likolo na problème nini. Osomi essence ya 5000, mais batieli oyo ya 4500 po? Bango balongoli kai, faut kotuna sikoyo bato bateka na bastation, mpo na nini bokata ba 500? Bosali combien de temps essence emonana te? Ebeti déjà 2 semaines, 2 semaines, un mois, tokenda un mois. Soko bovivre ndeni? Eh, tovivre na Kadafi lufu. Babi bolala ntina bastation? Mama, nga kutu moto soki esili essence, natindiki yango, mais oyo aza na mutuka atikali odepose yango place esileli essence. Abe jeep bati na butu, toyeba te bolingi nini. Bajeep otomona ezotambola ndeti na butu, so bokomi kaka vers ba 20 heures, 21 heures, okende Bayaka, okende Mola, okende wapi, siko bajeep wana bakangaka biso sikoyo na poeme nini? Odi ozoloba nini? Okei na Na problème nini oyo eza ke bokangela? Okozala bomona otelema, obombe, omona kaka jeep moko bakangi, bazwi moto, bakotisi kuna, amandi kome 50 000 akozwa moto. Ntango okende kuna sikoyo, otuna bango na problème nini nasali? Ezanga cause, toyebi te. Bato ya moto tosala bato basoda nanu nini oyo ezaki bango mo balingaka nao bato ya moto te, ere mo balingaka bato ya moto. Soki mpo ozaka mwana Bumbu? Nga mpe na mwana Bumbu. Ah, Bumbu bovivre ndeni? Bovivre nao na badifficulté, na baproblème ya bamai yango mpena. Moto aza na likanisi asala forage, azwaka idée ya kosala na forage na mboka oyo, mpo soki sans forage, nayebi te bato bakoto banga bando vivre ndenge nini. Yango naloba ti soki moto azwaka likanisa forage te, naye te so bato banga basuka nde na makambo te neti mai. Na mbula nde ebeti boye, bopemi vraiment? Boye. Topemi mpo bato degre bashaka ata kutu batole ruya, okotokela kaka mai omela kaka, otokela kaka mai omela. Courant baloyenge kutu mwa bacourant moko ta babaya. So omoni courant ezongi mwa bien mokolo, nayebaki mokolo na bafartir nde elingi obanda oya wana, batikeli bino mwa courant une semaine, obaki 2 jours après fartir eye. Olobi nini vraiment? Olobi vraiment nini mpona mambo nyonso? Carburant, kovivre na mai ya bien te, bacourant bien te, olobi vraiment nini mpona mambo? Ah mama, wana eloko wana eza makambo etali bakonzi ya mboka. Bango ma batala ndenge bamemela mboka na bango. Olobi nini? Olingi nini? Toza libre, toza na pays. Bakosala kaka eloko population elingi. Tant population edéclare eloko, fo balinga basala ni baréalise yango. Mais balobaki bacarburant eye na bato, sikoyo ekomi kaka. Carburant eyeli kotoni bestation misusu, misusu ezoteka te, misusu ezoteka te. Yo ozomona teke soki kote bateka essence, ozomona teke bamoto ezalaka ebele. Donc bamoyen bamoto eza te. Donc oyo eza vraiment parking ya moto, bamoto eza te mpo essence eza te. Nayebi so Kinshasa to wana makambo mo awa, Kinshasa to wana makambo moko awa. Nayebisa bino, bandeko na biso boza libanda, soki boyebi te, boyeba kini. Donc moyen te, tozopela moto makasi. Omonanga journaliste na bino, nolata na elamba mai mpo ya nini? Bilamba eza te. Nosomba bilamba na mbongo nini? Bino bato bosungaka nga, bosunga nga ta. Dollar bande koma, dollar bande mata na 20 000, so 10 $ baya na 20 000 ti lelo. Ekomi lokola Jésus banda kenda, toyebi mokolo Jésus azonga te. Dollar mpe na boye, toyebi mokolo ekita te. Oyo kombo nani? Eh mama, napesaka kombo te. Noko, bonjour. Bonjour chef. Kombo nani? Kombo Asmak Man Ferrari. Azmak Man Ferrari. Ferrari, eh. Epesa na simbela o. Olobi nini mpona mambo ezolekana? Po makambo eleka nation na biso. D'abord Fatih aza bon. Mais entourage na ye ezoboma ye plus que important. Donc entourage na ye faut régler situation. Parce que président nga changer nation. Mais osimba te. Napesi ye mbote ya pansa achange nation, bato baza presque na ye, bakosa ye, azala mayele atu toujours important. Aza mokonzi na biso. Biso na Bumbu mpasi ekotaki te. Tokomi na prince, tokomi na prince, mais tozanga kaka nini? Mai. Ah, mai eza te na Bumbu, toza ma forage. Président Fatshi, tondima ye d'abord, tondima ye po tokoti prince ekoti, mais na mai tondimi Fatshi béton. Loba mambo eza important. Mambo eza importe eza nini? Mboka oyo tokemba, tozokemba makasi. Bango bawela na propre libumu na bango, bawela na propre makambo na bango, famille na bango, mais biso tokokemba na mbu na courant eza te, mai eza te. Prince oyo batieli biso importe biso na eloko te, mpo social eza te. So tovivre ndenge nini? Tovivre kaka nde bazobukaka bukaka bato, biloko ezomataka chaque jour, chaque jour biloko emataka. Lipa dc ezalaka su te. Oyo ezalaka dc, yango ekomi 300. Oyo ezalaka 300 ekomi 500. C'est-à-dire tovivre kwa toza na kati ya lifelo, tovivre kwa toza na kati ya lifelo. Importance ya Kongo yango eza nini? Mais balobaki bato mobimba carburant eye. Sikoyo ndenge nini bawewa bazoregretter kaka? Normalement soki bato oyo meye, mais bango bamoni te, faut baréclamer, parce que baomona eloko moko te oyo ezochange. Bazoloba mais ezomonana te. Soki batiaki yo na place ya, nazoya naoya, soki batiaki yo na place ya premier ministre, olingi osala nini premièrement mpona bana? Normalement premier ministre biso nano baza baincompétent, parce que baosala eloko gouvernement mobimba esala eloko. Esenga fo gouvernement mobimba ekweya nano, parce que gouvernement oyo mobimba baza na eloko moko te oyo bazosala. Banda bazwa place wana, bazwa basala eloko moko te oyo bazosala. Bazosala na propre kaka koyiba. Tozokaka badétournement oyo eza mbongo ebele. Normalement na époque ya kala oyo ya Kabila, toyebaka ki Kabila azalaki koyiba, oui, mais tozalaki koyeba bamontant te. Mais pour le moment tokomoyeba bamontant oyo ekomobima, eza ata nini te. Kabila ayibaki, Kabila ayibaki, oui, Kabila ayaki voleur, oui, mais bamontant wana toyokaka te. Oyo lelo tozomona yango mpena en live boye, bazoyiba biso ya sérieux. Transport emata, zando ekoma 1000 francs. Wiki zando ekoma 1000 francs, okomaka zando direct. Parce que ministre ya transport aza, c'est-à-dire omonaka tous les gouvernements bazosala eloko te. Esenga fo kochange bango nyonso, parce que bazosala te, bazosunga chef de l'État te. Chef de l'État kozala na idée ya malamu, mais entourage nyonso eza malamu te, aosala eloko te na vie, azalaka toujours na freination. Ndoki eza na biso moko, po biso moko tomilingani te. Président ana idée ya bien, président ana projet ya malamu, mais ye moko. Akokoka te, parce que ye moko akokoka te. Entourage na ye eza mabe. Kobanda bango entourage te, meso eza mabe tema. Baza na esprit ya bango moko, yango bazobomaka biso. C'est-à-dire, président akoki koloba, mais suivi eza nango te. Tokondane mboka ata tochange 50 000 président tenki, toya bato ya mitema malamu te na gouvernement, tokando vivre kaka boye. Donc olobi ke fo balongola noko malembe. Olobi ke fo bachange bagouvernement, tokóma kozwa ata bana oyo bazobima, bauta baclasse sika, batiela biso na gouverneur, ke balongola batata wana baomonisa biso mpasi. Normalement batata na mpe baumeli, batravaille na ntango ya Mobutu. Bapapa batravaille na ntango ya Mobutu, batravaille na ntango ya Kabila de père, batravaille na ntango ya Kabila de fils. Kaka bango wana so bapusa so pembe na chef de l'État, yebisana siko baaporte eloko nini? Ntango bazalaka na Kabila, basalaka yango te. Mpo nani? Ntango bazalaka na Mobutu, basalaka yango te. Po wana normalement ki bazoya kaka koprofite mabumu na bango, bazoprofite kaka mpo bayiba, balia, basala oyo etengeli bango, mais kati na bango eloko eza. Merci beaucoup, ndeko, nasepeli mingi. Olobi vraiment malamu, alobi vraiment kitoko, kitoko makasi. Yo vraiment, coup de chapeau.